Ça dérange des fois, ça dérange des fois, mais moi je pense mutu mosusu soki asali eloko moko oyo, place oyo ekweleli, batrouve yango mabe, bakoki mpe kointerpeller ye, peut-être na justice te, même bato boye bayebisi ye, baconseiller pour ne pas revenir na yango. Mais moi je ne pense pas vraiment eza kaka makambo wana. Peut-être il y a aussi des mains noires, parce que bientôt awa déjà Mzee Kindungu bazo voyager na artiste Ferre Gola. On a confirmation eza côté là. Mais Mzee, il faut akende kopromouvoir œuvre ya artiste oyo akumisaka, ki Ferre Gola. Je pense ekozala mpe parmi bastratégie bato bakomona bapesaka retard ya voyage, parce que tout est permis, hein, et puis tout est possible na cope na biso. Bon, moi, je ne trouve pas place oyo azo supposé to azopesa proposition. Nga namoni plus insulte na manque à respect. Côté nini? Soki otali déjà lettre na ye wana, je pense Arnaud Matumona akoillustrer biso yango. Contenu ya lettre na ye wana déjà eza kose manquer na artiste Koffi Olomide et puis na madame na ye ki ye mama Cindy Olomide. Koloba déjà Cindy oleke obimaka na mobali oyo aza plus âgé ke yo, eza déjà manque ya respect et puis insulte. Deuxièmement, koloba lakisa biso mwana na yo mpe oyo aza na éducation koleka Didi Stone, eza manque ya respect. Et puis premièrement déjà, Noela Madinga, baje oyo azolinga asala na Mamasi, malheureusement basalaka na yango te. Pourtant oyo ozokosatake na Mamasi, alors que Mamasi, c'est une femme mariée à monsieur Koffi Olomide qui est l'ambassadeur culturel. Lelo ozoya kosatake na ye ke alinga soi-disant selon yo soki mokolo, alors que yo ozala mobali ya âge na yo te. Bango baza basi oyo plutôt oyo bazalaka na bapapa bana, mais bazalaka na bamibali te. Ya maison. Bon, je ne sais pas, parce que on ne sait pas aussi soki Mzee baza na contrat mona pasteur Moïse, parce que le 27 juillet oyo, pasteur Mike Kamba oza na stade des Martyrs. Nasali déjà appel na bana Nzambe tu baya to prier esala bien. Je ne sais pas clause ya pasteur Mike na Mzee. Pasteur Moïse. Pasteur Moïse, pardon, na Mzee basololaki nini par rapport à baclause na bango. Et puis on ne sait pas si vraiment contrat ya pasteur Moïse na Mzee eza certifié. On ne sait pas, peut-être eza kaka bacontrat verbal ndenge ezalaka des fois. Et puis problème moko ekoyelo par rapport à contrat wana, motu mpa koloba na ye ke ayebi ne pete. Akoya pete. Akoya pete po ayebi. Ofutamaki. C'est ça, normalement. Mais je ne sais pas, je ne vois pas place oyo tamosu oyo bako nde nauti oloba kokanga Mzee. Plutôt eloko yango fo esela vraiment kaka en famille, eza vraiment bénéfique mpona de part et d'autre. Voilà. Oyo bauti obengana na Quartier Latin. Te, akitaka mpona makambo ya voyage. Ce qui me dérange, la plupart ya ba ex boy ya Koffi Olomide bakomaka kaka kosata. Te, ba ex travailleur. Boy mongamba, boy bazalaki baboyi ya Koffi Olomide. Travailleur. Boy mongamba, boy. Ex musicien na ye. Ebi bazalaka bamusicien mikuse bongo, bazalaka susu te. Musicien dongi bongo bazalaka te. Depuis alongwe Quartier Latin, si on peut supposer temps oyo asali ba 8 mois plus depuis oyo alongwe Quartier Latin, œuvre nini oyo déjà asali oyo bato bayoki? Ça veut dire bato moko bavivaka na oxygène ya Koffi. Ferre Gola, Adidas Arena, c'est pour kala trop te. Natindi mpe bato na baplateforme nyonso bazoteka babillet, bakende vraiment basomba babillet ya deuxième jour ya artiste Ferre Gola et osala bien. Et surtout merci à tous nos abonnés. Obosani mpe Fabrigas Maestro. Fabrigas Maestro, kala trop te, Zénith de Paris et puis Casino. To soutenir artiste. Fally. Billetterie efongwamaki, tosomba babillet. Na Bordeaux. Et puis artiste Fally na Bordeaux, ti sikoyo babillet ezosimba te. Tosomba vraiment babillet, tosomba mafuta. Non, pourquoi seulement kaka na côté ya Fally lotie babillet? Te, nalobi côté ya Fally. Okenoka normalement nde bokena bandeko. Te, nalobi côté ya Fally, tosomba mafuta mbila po artiste akomi commerçant. Akoki kos'affronter na Omba te, mais Omba faut comprendre ke esi babengana ye na Quartier Latin, akende kosala sikoyo vie na ye. Esi amilongola na Quartier. Alongo, amilongola ombre ya Quartier Latin. Alongwa ombre ya Koffi Olomide, parce que parent tout ntango abotaka mwana mpo asala au-delà ya oyo asalaki. Parce que ngai odérange nga, parent boti mwana, mais mwana azokoka kosala plus que papa te. Ça edérangeaka pas seulement papa, edérange mpe bafani ya papa. Donc ça veut dire Omba tikaka kozalaka toujours ombre ya Koffi Olomide, parce que Koffi aza Koffi et puis aza vivant. Bazalaka ombre ya moto akufa, mais oza ombre ya moto aza vivant. Ça veut dire okosalaki Koffi koleka Koffi te. Azali, c'est ça, bana baza. Ya bapapa différent nde il faut toya kobetele maboko, botabota na mibali ebele maboko. Bafrançais balobaka: une femme sage, il faut savoir bâtir ta maison. Soko arrive kobâtir ndako na yo te, ndenge olingi, ndenge nini olingi oya kofaire bâtir bato ndako na bango? Parce que Koffi Olomide asala émission moko, je pense na Bosolo pa Israël Mutongo ki esango, batuna ye makambo ya Didi, nde bato bazos'attaquer na Didi. Abi bato bas'attaquer na Didi te, parce que c'est sa fille chérie, aza mwana na ye oyo alingaka makasi. C'est ça, parce que mwana oyo Koffi Olomide aprotéger, mpo bato mosusu bainsulte ye te. Mais même Koffi Olomide ye moko bolobi aye lisusu mpo insulte mwana oyo aprotéger. Est ce que eza koexpose mwana te? Bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Essengo Plus Télévision, c'est bien moi, le vôtre Kevin, Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce net moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci comme ça à la maison Guven, et Zalarawana, partenaire à vie. Merci comme ça na 100% polémique qui a toujours été mpona mosala tosalaka. Et puis merci na bandeko nyonso baka libanda to mpe na kati ya mboka, bandeko batiaka biso na mabondeli des fois po tozokelaka bino très en forme, mpona kopesaka bino bainformation en ce qui concerne baactualité, mpona kopesaka bino bainformation oyo etali lolenge makambo ezali kokendele, nde tokozwa mpena te ya kodévelopper par rapport ya baactualité de l'heure oyo ezali makambo eti kokomela biso. Je pense que tozali kolekisa mwa mbula moko na lelo, mais là tozali kobeta mpe lisolo ya interpellation. Je pense que bandeko bie bakosala différence entre interpellation na arrestation. Lolenge makambo esalamaka, tomoni ndeko na biso azali sapeur Mose Kindingu na bainstance judiciaire epai wapi azalaki interpellé et jusque là mpe azali nano libéré te. Tokozwa mpena te ya kodévelopper likambo nini ekangisi ye, qui est derrière son arrestation to mpe derrière interpellation na ye, nani azali moto oyo to mpe likambo nini to infraction nini ndeko Mose asali pour que akoma to mpe azala liboso ya bazuzi lolenge atelemi wana. Donc voilà nde tokozwa te ya kodévelopper bongo. Et puis là, na kati kaka ya émission oyo, tokozwa te ya kodévelopper oyo ezali lolenge Omba Lipasa azwaki te ya koannoncer na bandeko ete azali kobimisa Papa Eyenga. Tokozwa te ya kodévelopper nyonso wana na kati ya émission oyo. Mais déjà, avant toute chose, je dois commencer par dire un grand merci comme ça au général manager Papa Clovis Fimpa, merci na Roi de Gaulle Bilanga Makofi na kati États-Unis, na kati ya Maine, et merci na bato tout balingaka biso, bozali de partout. Vraiment, tozali awa mpona mosala tomesana kosalela bino. Déjà tozali awa na invité na biso de longue jambe oyo tozwi koyamba awa par rapport ya bainformation tozwi, par rapport ya makambo oyo tokodécrypter ensemble na ye. Azali na biso longue jambe, bonjour. Bonjour Mohamed Saïdi, bonjour aussi à tous nos abonnés de Congo SM Officiel Télévision Plus. Merci à le général manager Papa Clovis et fille, Maman Doris. Surtout merci à Djibril Biya qui est le plus jeune entrepreneur du monde. BHK Business, achat parcelle, location véhicule. Et puis merci à Yaouli Mouché, Code Mboka, Naïbi Gazolandanga. Et puis merci à le millionnaire Laurent Sokoko, le libérateur, azotalanga mpe depuis quelque part. Et puis merci à honorable Justin Mompolo, mon président Christian Mokutia Zala Patriote et surtout Fondation Christian Mokutia, Guimenga Baron par bis événementiel. Et puis merci à Gentika Songo Bourgeois Plan B et puis Sam Kunku, le nécessaire coffre-fort à Poto, Nabi Gazotala Biso. Bébé Chico Maneka Château, nous sommes avec vous. Donc. Voilà, tout le solo ya arrestation, tout interpellation, Mzee Kindingu akangami na tongo ya lelo. Qu'est-ce qui se passe réellement? Je ne sais pas, parce que moi aussi, namoni yango, comme toute autre personne. Tu sais, nous, personnellement, moi, nalinga soki na ye na TV, nazala na ba précision, peut-être ya makambo na koloba, mais malheureusement, makambo yango ya musée ezaka nano na suspense. Mais moi, je pense, suka nango, ekozalaka dévoilé po toyeba qui est derrière cette arrestation, ndenge ute koloba na annonce na yo, ou surtout eza pourquoi oyo ndeko na biso aza interpellé na justice, parce que interpellation nyonso. Ezalaka te bakangi mato. On peut interpeller mutu mpona koconseiller prochainement de ne pas revenir na bapropos moko olobaki auparavant. Et puis justice ya mboka na biso déjà ezalaka bien, esalaka. Moi, ce que je peux dire, que la justice soit faite. Voilà, que la justice soit faite. Il y a une vidéo qui circule, comme peu virale. Je pense que ezali moko ba émission esi eleka, mais bandeko bazwi te kozongisa yango. Oyo tomoni Mzee Kindingu qui tenait des propos un peu diffamatoires, tokoki koloba bongo, à l'égard ya structure ya monene oyo lelo ezwi mpe temps ya kopesa forme na bandeko na biso bayembi oyo ya mike to mpe ya mikolo, ezwi mpena te ya koencadrer bato ebele. Majabu, il faut tociter kombo e ndeko azwaki te ya kotenir bapropos ke kuna batielaka bato bapoison, ndenge batiela bangai, batiela pasteur Moïse Mbiye. Déjà biso toyebi ke Moïse, plutôt Mzee Kindingu azosala mpe promotion ya Stade des Martyrs ya pasteur Moïse Mbiye. Très bien. Mais est ce que mpona kosala promotion faut tenir bapropos ndeti ya bongo? Bon, mutu na mutu azalaka na manière na ye ya kopromouvoir eloko, hein. Mais kopromouvoir eloko en insultant les autres nde ekomaka ta mosusu mabe, parce que critiquer ezalaka na kati ya déontologie, mais insulter ekomaka déjà hors déontologie. On peut te poursuivre ta mosusu ntina ba instance judiciaire wana et osala vraiment bien te. Mais moi, je pense, oyo nakoloba na kati wana, nalobaka le linge sale faut se laver en famille, parce que Mzee déjà aza mutu oyo apromouvoir baartiste, pourquoi pas baœuvre mpe ya baartiste ya mosusu basalaka. Je ne vois pas ta mosusu côté oyo ya kos'attaquer na structure ndenge oti koloba majabu. Mais ngai nalingi linge wana ese laver kaka na famille, po to kima vraiment makambo mosusu oyo ekolobama hors yango. Mais est ce que baaffirmation ya bongo ezodéranger te? Ça dérange des fois, ça dérange des fois, mais moi, je pense, mutu mosusu soki asali eloko moko oyo place oyo ekweleli, batrouve yango mabe, bakoki mpe kointerpeller ye, peut-être na justice te, même bato boye bayebisi ye, baconseiller pour ne pas revenir na yango. Mais moi, je ne pense pas vraiment eza kaka makambo wana. Peut-être il y a aussi des mains noires, parce que bientôt awa déjà Mzee Kindingu bazo voyager na artiste Ferre Gola. Wana confirmation eza côté na. Mais Mzee, il faut akende kopromouvoir œuvre ya artiste oyo akumisaka, qui est Ferre Gola. Je pense ekozala mpe parmi bastratégie bato bakomona bapesaka retard ya voyage, parce que tout est permis, hein, et puis tout est possible na cope na biso. C'est ça. Voilà, longue jambe, je pense que nako se référer vite fait na likambo moko ya ndeko moko, honorable Jesse, que je salue en passant. C'est un ami, c'est un frère. Et namona poste moko ya ye asala, je pense qu'avant tokoma kuna makambo oyo ya kobeta masolo ya majabu, mais namona ndeko wana asala vidéo moko, publication moko plutôt, mpona koyebisa na bato bazali kogérer marketing ya pasteur Moïse bameka kobenda Mzee Kindingu matoi, parce que bandaki kodémarrer pasteur Marcelo. Or pasteur Marcelo na pasteur Moïse, tomoni esika bafingani te, eloko moko te. Mais est ce que eza baclé oyo bapesi ye ya makambo ke no démarrer oyo, totika oyo, to kosimba oyo te, eza babiloko epesi na kati ya maison? Bon, je ne sais pas, parce que on ne sait pas aussi ce qui Mzee baza na contrat mona pasteur Moïse, parce que le 27 juillet oyo, pasteur Mike Kamba oza na Stade des Martyrs. Nasali déjà appel na bana Nzambe tout baya to prier de sala bien. Je ne sais pas clause ya pasteur Mike na Mzee. Pasteur Moïse. Pasteur Moïse, pardon, na Mzee basolaki nini par rapport à ba clause na bango. Et puis on ne sait pas si vraiment contrat ya pasteur Moïse na Mzee eza certifié. On ne sait pas. Peut-être ezaka ba contrat verbal ndenge ezaka des fois, et puis problème oyo ekoyelo par rapport à contrat wana, motu pa koloba na ye ke ayebi ne pete. Akoya pete. Akoya pete po ayebi. Futamaki. C'est ça, normalement. Mais je ne sais pas, je ne vois pas place oyo tamosu oyo bako nde nauti oloba kokanga Mzee. Plutôt eloko yango faut esela vraiment kaka en famille et eza vraiment bénéfique mpona de part et d'autre. Voilà, mais soki topréciser côté wana et bongo mpona bandeko mosusu ta mosusu, parce que ça arrive des fois, longue jambe asataka ata mosusu na côté moko X to Y, mais likambo ekomeli ta mosusu na nzela ya charo, ta mosusu ase débarrasse na likambo wana, mais baplainte mosusu ekobakisa to makambo mosusu ekobakisama wana par rapport osatakaka na côté, osataka na côté, soki bavimbiseli ye dossier par exemple. Bon, je ne sais pas, hein, omoni nauta koyebisa yo, tout est possible au Congo. C'est-à-dire bato mosusu bakoya koprofiter na ndenge déjà Mzee aza interpellé, baya mpe ba soumettre, c'est ça, basoumettre bamakambo oyo bango bamona, on dirait à lesa mpe bango mpo basurcharger dossier yango ekoma vraiment na mwa niveau moko boye. Mais en réalité, on est famille, on est déjà famille. Mzee Kindingu, la plupart ya makambo asalaka esekisaka mpe bato na bapale. Ça veut dire bazwa ata. Parti kosekisa, bacomprendre ke au-delà ya kozala analyste, c'est aussi un humoriste oyo makambo asalaka esalaka mpe bato ba se détendre, bapale baseka mpe osala vraiment eloko mwa bien. Voilà, to pusana biso vite fait lokwa tozalaki na likambo ezobeta lisolo ya bazuzi. Je pense que tozwa pe te ya komarteler likambo etali sœur na biso Noela Madinga oyo tomonaki atenaki bapropos. Toutefois, nalobi te ke nazo na baaffirmation te ke atenaki bapropos ya mabe, mais par rapport ya publication na ye, apparemment ndenge côté ya bakofifile baza mpenza d'accord te. Qu'est-ce qui dérange na bapropos na ye, surtout ke baaffirmation eza te, azosupposer mpe azopesa proposition en ce qui concerne makambo ezalaki wana? Bon, moi, je ne trouve pas place oyo azosupposer to azopesa proposition. Nga namoni plus insulte na manque à respect. Côté nini? Soki otali déjà lettre na ye wana, je pense Arnaud Matumona akoillustrer biso yango. Contenu ya ya lettre na ye wana déjà eza kose manquer na artiste Koffi Olomide et puis na madame na ye qui est mama Cindy Olomide. Koloba déjà Cindy oleke obimaka na mobali oyo aza plus âgé que yo, eza déjà manque ya respect et puis insulte. Deuxièmement, koloba lakisa biso mwana na yo mpe oyo aza na éducation koleka Didi Stone, eza manque ya respect. Et puis premièrement déjà, Noela Madinga, baje oyo azolinga asala na mamasi, malheureusement basalaka na yango te. Pourtant oyo ozo na mamasi, alors que mamasi, c'est une femme mariée à monsieur Koffi Olomide qui est l'ambassadeur culturel. Lelo ozoya kos'attaquer na ye ke alinga soi-disant selon yo soki mokolo, alors que yo ozala mobali ya âge na yo te. Bango baza basi oyo plutôt oyo bazalaka na bapapa bana, mais bazalaka na bamibali te. Papa bana, ça veut dire mwasi moko babota na mobali, be bakabwana po comportement na ye eza mabe vis-à-vis ya mobali na famille ya mobali. Parce que yoko oya te okóma lokola donneur de leçon na makambo oyo ekipe yo te. Mwasi akoya kotia mpe mama si. Na bato tu batalaka biso monde entier, nani ayebi te ke mama si aza marâtre ya Didi Stone? Question moko boye kaka normal, mobali ya mwasi ya papa babengaki na mwasi ya papa babengaki na maman. Donc ça veut dire madame Cindy Olomide aza maman ya Didi Stone. Ça veut dire ntango problème moko boye oyo ozomona, on dirait problème ezali mpo bango tu bakomi na makambo wana, mpo on dirait ntango mama Eyenga ebimi, selon bango Koffi Olomide akendaki na studio na mamasi mpo bayembela Didi Stone, alors que aucun jour Koffi Olomide akoki koyembela mwana na ye nzembo na sens oyo bato bazomonela yango ke eza mabe, alors que chanson wana eza chanson éducatif. Koffi Olomide ayembi plutôt mpona bamama oyo bazalaka soki okaboyi na mobali, okomi oyebisa mwana ke papa aza mabe. Moi, j'ai aimé émission vidéo moko boye Daju asala na émission kutu tosala ino, nalobaki yango. Aloba eloko ye alingaka epa mama bango makasi eza parce que ntango bakabwanaka na papa, ayebisa bango te ke papa aza mabe. Yango esalaka ke batikala bon terme na papa na bango ti lelo. Maintenant, Koffi Olomide en tant que artiste musicien, po artiste s'improvisaka na nature, ndenge azomona makambo esalama, ndenge amoni mutu moko asaleli omo liboso na ye, ndenge amoni peut-être voisin na ye ndenge ase comportaki, ndenge kosala chanson ya mama Eyenga oyo ezo éduquer bamama oyo bazalaka so bakabwani na bapapa, bayebisaka bana ke bapapa baza mabe. Et puis c'est idem aussi avec bapapa oyo bazalaka so bakabwani na mama, koyebisa baninga na ye ke mama aza mabe. Baparent ya bongo nde Koffi Olomide azoboya. C'est pour cela, en tant que artiste musicien, na réfléchissaki comment na koyemba pour éduquer aussi masse, parce que but déjà ya artiste ezaka koéduquer masse. Ça n'a rien à voir avec banoela baokanisa. Maintenant, Noela ye comme donneur de leçon ke ye naza plus intelligence, est ce que Noela Madinga vraiment, est ce que aza exemplaire? Te, aza exemplaire. Na sens nini? Na monde ya média. Yoko otelemisa biyama bilela awa, otieli nga Noela, est ce que Noela aza na capacité ya koinviter JB na plateau na ye? Noela aza na capacité ya koinviter? Intelligence, faut ozala quand même. Intelligent, moi, je ne parle pas de l'intelligence, moi, je parle de valeur. Moi, je ne parle pas de l'intelligence. Non, moi, je parle de valeur. Aza na valeur te. Bagenre ya bato lokola banoela baza ba anti-valeur, aza na valeur te. Wana selon longue jambe. Mwasi soki akomi na baâge oyo bango bakomaka nango, il faut azala na mobali na ndako. Ntina âge nde azalaka na mobali na ndako te, eza risque ya métier. Risque ya métier na nini? Eza barisque ya métier. Na nini? Bazokende ménopause. Mais bana bazali, c'est ça, bana baza. Ya bapapa différent nde il faut toya kobetele maboko. Bota bota na mibali ebele maboko. Bafrançais balobaka: une femme sage, il faut savoir bâtir ta maison. Soko arrive kobâtir ndako na yo te, ndenge olingi, ndenge nini olingi oya kofaire bâtir bato ndako na bango? Parce que Koffi Olomide asala émission moko, je pense na Bosolo pa Israël Mutongo ki esango, batuna ye makambo ya Didi, nde bato bazos'attaquer na Didi. Abi bato bas'attaquer na Didi te, parce que c'est sa fille chérie, aza mwana na ye oyo alingaka makasi. C'est ça, parce que mwana oyo Koffi Olomide aprotégea mpo bato mosusu bainsulte ye te. Mais même Koffi Olomide ye moko bolobi aye lisusu mpo insulte mwana oyo aprotégea. Est ce que eza koexpose mwana te? Soki oza na mposa oyeba mama eyenga eza nini to elakisi nini, demande ya Koffi Olomide, akoyebisa yo. Et puis je pense Koffi Olomide akoleka na baémission, bato bakotuna ye mpe baquestion wana, akorépondre yango ndenge ye aréfléchisaki na première réflexion. Mais mutu na mutu apesi avis na ye. Ngai naokamwa sikoyo ndenge lolenge Avis, attaquer toujours na Noela Madinga, parce que eza mpe na kulutu na biso, sœur na biso mpe mama na biso Sylvie Bongo mpe apesaki avis na ye. Ye kuna bos'attaquer te, mais kaka Noela Madinga. Pourquoi sema kotelema Noela Madinga kotela nde bomoni mabe? Avis na critique eza normal, mais insulte na manque ya respect nde komi mabe. Comment toi tu peux poster na page officielle na ok, honorable Cindy Leker, qui est Cindy Olomide, qui azala na mobali oyo aza plus âgé que ye? En réalité, biso babantu tolingaka mobali azala mokolo ya mwasi. D'un côté ezalaki mpe mwa partie ya conseil ezalaki. Partie ya conseil nini? Soki yo kobota, eza mabe, eza lisumu mpe. Est ce que Cindy oyebi soki yo kobota? Donc olingi okotisa bato nini na mutu ke Cindy oyebi soki yo kobota? Parce que c'est naturel. Soki baporte plainte na justice, baokanga ye, parce que asupose vie ya mutu oyo aza mwasi. Mwasi nyonso toyebi il faut abota. Olingi nyonso suppose yango ndenge po toyebi ke mwasi abotaka, mais ozoloba soki wana eza na mwa doute mo na kati nango. Et puis ye aza donneur de leçon te, aza mpe mieux placé te ya koya koconseiller mamasi na mobali na ye ki ye Koffi Olomide, l'ambassadeur culturel. Donc tais-toi, Noëlla, de ne pas venir faire lisusu baposte ya bongo, parce que Koffi Olomide, mamasi baza na posa nango te. Koffi akoma ambassadeur culturel mpona baposte na yo te. Cindy Olomide akoma star mpona baposte na yo te. De ne pas encore refaire ça, parce que soki orefaire na yango, okocomprendre ce que Koffi Olomide na nzela na yo, et ça bien pour te rééduquer. Mais ntango azongeli sikoyo, azwi te ya kosala publication mosusu, alobi eza na zuzi moko te, eza na avocat moko te, eza na magistrat moko te akoki kotia lokolo na dossier neti ya boye, parce que aza na baaffirmation te asalaki na publication na ye liboso. Azongeli yango ye moko. Akomaki bakombo nini na kati wana? Bamakambo oyo ye affirmaki te, akomaki bakombo nini na kati wana? Soki otali contenu ya lettre wana, ya poste wana, ocomprendre ke akomi Koffi, akomi Cindy, akomi Didiston, makambo oyo ekokangisa ye. Kasi bakombo wana okomi ti, est ce que Koffi na page na ye akomi Noela? Mama si na TikTok na ye alobi Noela? Bakombo wana yo okomi wana na page officielle na yo, kasi nde bakopoursuivre yo mpo nango ti. Mais ça dit bozala ba intelligence, ba intelligent par défaut. Oza soi-disant intelligence, intelligente pardon, mais on dirait ose sous-estimaka, parce que makambo yo okomi yango wana nde bakoportele. Asupprime pe te, amodifie pe te, ezaka nde ezalaki. Ata supprime te, bato bacapturaki déjà. Ngana na capture, ya na capture, ye kuna aza na capture, ye kuna na capture. Ata yo supprime, capture eyali ti. Et puis capture oyo eza nini? Ya page officielle, c'est ça. Mais longue jambe, je pense que yo moko oti komentionne, olobi nzembo Koffi nde apesa, ayebaki plutôt eza nzembo moko eza éducatif. Éducatif wa. Alobaki non seulement bamama na bapapa mpe bazalaki na Très bien. bango na kati. Ayebi tous les deux côtés. Omba Lipasa, ntango alobiki ayembi mpe papa eyenga, en quoi ça vous dérange? Omba oyo bauti obenga na Quartier Latin. Te, akitaka mpona makambo ya voyage. Ce qui me dérange, hein, la plupart ya ba ex boy ya Koffi Olomide bakomaka kaka tokosata. Te, ba ex travailleur. Boy mongamba, boy bazalaki baboyi ya Koffi Olomide. Travailleur. Boy mongamba, boy. Ex musicien na ye. Ebi bazalaka bamusicien mikuse bongo, bazalaka susu te. Musicien dongi bongo bazalaka te. Depuis alongwe Quartier Latin, si on peut supposer tant oyo asali ba 8 mois plus depuis oyo alongwe Quartier Latin, œuvre nini oyo ye déjà? Asali o mpo bato bayoki. Ça veut dire bato moko boye bavivaka na oxygène ya Koffi. Sans Koffi baomba bazala te. Comment ça? Mais ozomona te ke asali plagiat kaka ya Koffi. Mpo Koffi ayembi Mama Eyenga, yango yo mpo ozwi idée ya Papa Eyenga. Parce que avant Mama Eyenga ebima, ozwaki idée te mpo oyemba nzembo Eyenga ndenge. Ça veut dire sans Koffi na vie ya baomba. S'inspirer peut-être na papa na bango. Et puis, A s'inspirer. Koffi Olomide aza papa na bango te. Aza nani? Koffi Olomide azalaka papa ya bato barandaka ye ascenseur ya kozala vrai. Soki ozo rendre Koffi ascenseur ya kozala ignorant, ozo rendre Koffi ascenseur ya kozala irreconnaissant, Koffi aza papa no te. Ntango oyebi ke moto aza papa na nga, il faut rendre ye ba ascenseur ya valeur. Ndenge asala yango na émission ya Franck Stemay, tomona biso ndenge aleka respecta Koffi Olomide. Asala yango sikoyo na 2 temps. 2 temps ndenge. Na conscience na ye moko alingaki nasala yango te. Mais asala yango mpona kosatisfaire kaka bato et non pour satisfaction na ye moko. Donc baomba déjà baza ba musicien te. Tant bolobaka ke bozalaka ba grand artiste, bobanda koyemba bato. Omba bande ko adorer na quartier latin. Omba, Omba, Omba lipasa. Omba aza faux chanteur. Ah, Omba aza Omba. faux chanteur. Mais je te dis la vérité. Omba aza faux chanteur. Chanteur toi makasi aleka na quartier latin la plupart bana ba nzembo mibimba ti. So yo ozala grand. Ozalaka na ba vocal oyo bakomela ko pa Koffi Olomide. Grandeur onde yango wana. Okozala na voix, mais oyebi te ndenge okoexploite voix wana mpo ekoma mbongo. Oyebi te. Parce que ba texte tout oyo Omba ayemba na quartier latin. Mais eza apprenti ya Koffi Olomide. Et puis moi, ce qui me dérange, bango baza na ba fleur d'âge. Nde balobaka baza na ba fleur d'âge. Mais ba épuisaka epa moto aza vieux. Ekamusaka nga. Ça veut dire Koffi Olomide faut à réfléchir nanu après bango bazwa pe ba petite réflexion. Pourquoi? Alors que bino boza nanu ba moins âgé que Koffi, bona mai na makila ebele que Koffi. Yango fi R mo boye ntango mpe alobaka ke azalaka na mémoire ya Baoudjana na seka, azalaka na raison. Comment ça? Mais marché de disques ezalaki calme, internet ezalaki calme. Nde ya Gianni, Gianni akufi awa, bozangi actualité na internet. Gianni, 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 Gianni. Bokoki olongola Gianni te. Koffi Olomide aye mama Eyenga nde monde ekufi. Kozanga Koffi na musique ya Congo eza lokola biloko ezanga mungwa. Kozanga Koffi na musique ya Congo. Comment tu peux être stratège jusqu'à ce point? Okomprendre que te bandeko nde ba bo YouTube mbongo ekota te. Bandeko ba TikTok ba okota l'art te, bon, na pesa bango mbongo, donneur de mbongo. Ayebwe nde mama Eyenga. Catastrophe naturelle. Koto pe omba pa ye na papa Eyenga. Eki wapi? Eza wapi? Biso bima. Eza wapi? Aza na studio. Na studio ya Bumbu. Omba aza artiste te. Omba aza musicien te. Et puis ba musicien ba taille wana bazaka susu te. Abengi bato ya Moninga ne roi David ye wana na poto te. Obi? Moninga ne roi David. Ba baza ba genre ba taille bato fo basala ba jungle. Moninga ne roi David ye wana na poto te. Bato mikuse le roi ye. Mise mokuse bongo. Roi David afana na ye. Okele mao. Sika afana na ye eza makambo na ye te. Donc Omba il faut avoir du respect. À Koffi Olomide, il faut en respect. Qu'est-ce qui vous dérange na papa Eyenga? Eza comme ya papa Eyenga te mais kati nango contenu koyemba nango Il nous dérange pas. Azo déranger banani. Il nous dérange pas. Azo déranger batu balingaka culture congolaise. Ça dit bango baza batu ba genre ya bato bazo boycotter culture. Ya papa Eyenga yebaki okoli, papa Eyenga eza te soko kabona mwasi fo mwasi wana beba. Tout ça. Yenda yebi oyo azosala. Yenda yebi oyo azosala. Mais oyo azosala wana azala makasi na ko avouer yango. Tant ba tuna yango epa bato baza accrédité ya kotuna. Aza na facilité ya ko répondre ndenge azoyemba. Donc par là vous voulez dire que non ndeti ka bwana besoin ndeti bokende ya nzela ya l'État. Ndeti te, ndeti te. Ba acte azosala, il y a des fans ya Koffi Olomide oyo pe baza mécontent na makambo oyo asali. Bakoki pe kosala sentiment pour satisfaire leur artiste. Ça veut dire azala prêt na nyonso à se préparer. Kokende studio c'est pas mauvais. Kosala nyonso ye azosala c'est pas mauvais. Mais azala prêt par rapport ya makambo azo assumer. Asima. Nayebi ke des fois osala mpe mpasi lelo soki papa musical ya artiste moko songolo bas'affronte na artiste wana, ata mosusu na niveau ya justice, oyebi ke kosala mpe mwa mpasi. Bakoki kos'affronte na Omba te, mais Omba faut comprendre ke esi babengana ye na Quartier Latin, akende kosala sikoyo vie na ye. Esi amilongola na Quartier. Amilongola ombre ya Quartier Latin. Alongwa ombre ya Koffi Olomide, parce que parent tout ntango abotaka mwana, abotaka mwana mpo asala au-delà ya oyo asalaki. Parce que ngai edérange nga, parent boti mwana, mais mwana azokoka kosala plus que papa te. Ça edérangeaka pas seulement papa, edérange mpe bafani ya papa. Donc ça veut dire Omba tikaka kozalaka toujours ombre ya Koffi Olomide, parce que Koffi aza Koffi et puis aza vivant. Bazalaka ombre ya moto akufa, mais oza ombre ya moto aza vivant. Ça veut dire okosalaki Koffi koleka Koffi te. Donc garde bande na yo, fais ta musique calme, nde baodérange te sano musique na yo. Tellement yo ose sentaki prêt ntango babenganaki yo, oke na yo, okei okosala vie na yo. Fais ta musique, kota studio, yemba banzembo no oyo eza hors makambo ya Koffi Olomide. Mais si tu continues toujours ya kotambola nsima ya makolo ya Koffi Olomide, les conséquences corrigent mieux que les conseils. Mais pour vous, nde bozo observer makambo wana mosika, eza ke asosa makambo par rapport ya ndenge eloko ezomata ye, to aza mpe na bato basima ye? Aza na bato baza nsima na ye, et puis la plupart ya bato baza nsima na ye ya des warriors na chef na bango bana nsima na ye. Kaka bango wana yo botiaka kaka bango? Mais mwana oyo toyebi mpe tazalaka conscient te na oyo Koffi asalela ye, eza Fally. Biyo yebi te, azalaka conscient te. Redevabilité wana ezalaka te, contrairement kutu ekóma nde rivalité. Mais kozala rival ya Koffi na musique, oui, c'est bien bon, mais kozala rival ya Koffi hors musique ekomi mabe. C'est-à-dire soki bato balobelaka yo, bazos'attaquer na Koffi Olomide, yo ozopekisa bango te, seke oza na nsima na bango, seke oza joyeux. Tomona bacommunicateur ya Fally, so baos'attaquer na Koffi, soki vraiment alingaka Koffi, akoyesa bango: "Non, bose taire, c'est à travers ces vieux nde lelo nakomi oyo naza." Mais ntango otikaka bango bakende mpe bakomi na suka ya makambo baosala, c'est que quelque part tu es joyeux. Na bolingo wana mpe, faut kaka mwana alakisa bolingo wana to papa mpe kolakisa bolingo wana? Soki bato na ye baos'attaquer na mwana? Bolingo eza réciproque, bolingo eza réciproque. Mais la plupart ya baattaque oyo de part et d'autre entre Koffi Olomide et Fally ebandaka nde pa Fally. Ye nde bato nde bandaka kos'attaquer na Koffi Olomide, et puis Koffi Olomide tellement aza mpe na bato, nde bato wana bayaka mpe korépondre. Parce qu'en réalité falaki place oyo ezobanda, bakataka déjà hémorragie wana pour ne pas bato mpe balingaka Koffi Olomide baya koréagir. Parce que ntango mwana moko avandaka croise ne maboko, aza joyeux ya makambo oyo bato na ye baosala, bazo insulte papa na ye. Papa nalobaka yango, Fally fait ce qu'il a appris chez Koffi. Sans Koffi, na vie ya Fally alinga azala oyo aza te. Faut kozalaka mpe reconnaissant na vie na moto oyo asala un plus ata na vie na yo. Parce que bameme démarche wana yango baomba tellement baza nango kote wana, sikoyo bacomprendre ke te, idéologie oyo tozalaka nango, motu moko auti kuna aza nango, yango bazopromouvoir ye asala nzembo oyo azolinga asala. Mais ayeba, nzembo azolinga asala ecoûte cher, ecoûte cher, epesi pasi na vie. Et puis pasi oyo ekopesa ye eza pasi moko inoubliable, etika ye lokola CV ya vie. Ozani. Pasi makasi, mawa na morgue, souci na souciat, ambiance na bar. Voilà, toujours clôturer na biso déjà. S'il faut lancer un message na bato baolanda biso en un mot, oloba na bango ni poto kaba na biso vite. Ou message en un mot na bato to bazolanda biso, nakoyebisa bango to soutenir baartiste congolais. Chemin de la Roi Gloire Etobima. En tout cas, télécharger, to kota na ba plateforme à téléchargement, to télécharger yango, parce que c'est un très bel album. Oh, nazwi chance ya koyoka yango. En tout cas, j'ai appris ebele. Et puis il y a des conseils eza na kati, eza vraiment ba conseils ya lelo. Et puis Mama Yenga euti kobima, et avant Mama Yenga, Mon Bonheur eza oyo mama si ayembelaki l'ambassadeur Koffi Olomide. To télécharger yango, et puis to télécharger Mama Yenga, apekisa Yenga, tika biyenga yenga, esala bien. Et puis Ferre Gola, Adidas Arena, c'est pour kala trop te. Natindi mpe bato na baplateforme nyonso bazoteka babillet, bakende vraiment basomba babillet ya deuxième jour ya artiste Ferre Gola, et osala bien. Et surtout, merci à tous nos abonnés. Obosani mpe Fabrigas Maestro. Fabrigas Maestro, kala trop te, Zénith de Paris, et puis Casino. Tosoutenir artiste. Billetterie efongwamaki, tosomba babillet. Et puis artiste Fally na Bordeaux, ti sikoyo babillet ezosimba te. Tosomba vraiment babillet, tosomba mafuta. Mbila côté ya Fally. Te, nalobi côté ya Fally te, nalobi côté ya Fally. Tosomba mafuta mbila po artiste akomi commerçant. Totondisa baarena, eosala bien. Et puis mon numéro, c'est +243 90 69 092 17, +243 90 69 092 17. On a de l'argent pour plus de détails. Et puis merci pour ton invitation, Mohamed Saïdi. Merci à Charo derrière la caméra. Merci à Arnaud de Matumona, les caméramans, les monteurs. Il y a chaîne Congo officielle télévision. Et puis à tous nos abonnés, abonnez-vous massivement, partagez, commentez, likez. Et ça, vraiment kitoko makasi. Merci à tout le monde oyo balingaka de longue jambe na mokili mobimba. Sam Kunku, le nécessaire coffre-fort à poto. Héritier pour les grands qui simbi nanga. Puis merci à Bébé Chico Maneka Château Rouge depuis Château, Lydie Champagne, la maman de Sidi, Nabi Gazola Nabiso. Puis merci à honorable Justin Mompolo, mon président Christian Mokouti Azala Patriote, Djibril Biya qui est le plus jeune entrepreneur du monde, BHK Business, achat parcelle, location véhicule, Guy Menga Baron par bus. Et puis merci à Ya Laurent Soukoko, le libérateur, millionnaire, Ntambongo. Alors, bah, viens na l'art, mais monaki dernièrement, c'est un patron. Et puis merci pour la geste, ça va bien. Et puis merci. Voilà, merci beaucoup à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Vraiment, je vous dis un grand merci. Merci na bandeko tout. Bandeko nyonso balingaka biso, tozalaki awa mpona kobeta lisolo ya interpellation ya ndeko Mzee Kindingu, également tozwi te ya kobeta masolo ya publication ya sœur na biso Noela Madinga Mano oyo esalaki mwa makelele mikolo elekaki awa. Et puis également tozwi mpe te ya kosolola mwa par rapport ya baactualité ndenge ezalaka toujours comme ça. Je dois dire un grand merci comme ça au général manager Clovis Fimpa, Mbala Mama Doris Fimpa depuis Grande-Bretagne. Merci comme ça à Charo derrière la caméra. Merci à Arnaud Matumo dans la régie finale. Merci à tout nyonso balingaka biso dans l'ensemble. Vraiment, je vous dis un grand merci. Merci na Maître Isaac Mukendi Chishimbi. Merci na Roi de Gaulle Bilanga Makofi na kati Amen. Merci na Boss Youssouf Pourada na kati ya South Africa. Et mbote na batu tout balingaka biso oyo baza libanda mboka, vraiment nous vous disons merci. Merci comme ça Christian Lokula Sika Tofa na Paris. Mbote na Papa Modogo Capras na kati ya Bundes. Merci na Mama Magi Matondo na kati ya Bundes également. Et bandeko bazaka penda mo ebele, Papi Nzeza na Paris, Christian Lokulasi une fois de plus na kati ya masolo ndenge ezalaka, Mama Jenny Kipavita, bambote na bisiko ozali. Charo Lamuka, tokata émission mpona mokolo na tosuki awa. Tomonani prochainement avec un nouveau numéro. Il a portez-vous bien. Bye bye.